Togotola, CGTV, ma maman, CGTV, ma papa, TV. Michel Mayabo, CGTV, abonnez-vous sur Congo Gold TV et n'oubliez surtout pas de cocher la sonnette quand vous vous abonnez pour recevoir des notifications de chaque mise en ligne des nouvelles vidéos. Bon, ezali kanisimoko o na vanda na ona motema ça fait longtemps na lingaka na sala ona ndenga ngamoko. Mais na mona peut-être ngamoko na kokate nde balobaka ke musapi moke sukola elongite, il faut o aux amis opinion sur 5. C'est juste une personne à quatre ya bafan missionnaire. Ils a juste ko aider. Biso nyonso ba maman de toza bo liboso na biso to tiena nu nzambe liboso. Na sima na biso nde to tie sikoyo mukie oyo biso tozo gagner donc mutoki na biso oto salela onde iza na sima na biso. Tozo sala na effort personnel. Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. Bonsoir, chers internautes. Les locaux Congo Gold et qu'on visite les bino, bah femme missionnaire. Tokoye bangwe longo na bino, bah femme missionnaire, bah zaba nani, bah uti wapi, bah bimeli wapi, de na bangwe zali nini. Yango les locaux Congo Gold et qu'on l'accepte bino, qui est bah femme missionnaire. Merci beaucoup, Tolanda. Ndengene ebisa kibino na représenter bino ba femme missionnaire siko na za pembeni ya la présidente ya ba femme missionnaire bokomona e mama acoustique. Bonjour mama acoustique. Bonjour mama Rachel. Mama acoustique, idée ya ba femme missionnaire e utela ki yo wapi? Bon, ezali kanisi moko o na vanda na ona motema ça fait longtemps na lingaka na sala ona ndenga ngamoko. Mais na mona peut-être ngamoko na kokate nde balobaka ke musapi moke sukola elongite, il faut oza na misapi nyonso 5 nde sukola elongi bien yango na lobaki na benga ki bandeko to sangani bomoko lelo to sala femme missionnaire pona ba ambition na nga ona zalaka nango ekokisama. Donc c'est ça. Merci beaucoup maman présidente. Toza pe na mama présidente na biso, vice présidente na biso mama Rosie Milambo. Bonjour mama Rosie Milambo. Bonjour mama Rachel. Mama Rosie Milambo, nga na yebi na domaine ya théâtre. Na yebi oza osala ka théâtre mais na moni o lisusu na kati ya ba femme missionnaire. Objectif na bino na kati ya ba femme missionnaire. Eza ndenge nini? Merci beaucoup mama Rachel. Objectif na biso na kati ya ba femme missionnaire eza juste ko aider sika oyo yo un peu moins difficultés ali komeka kolakisa na bandeko oyo bazangi un peu moins ba qualité ou soit mutu aza na qualité mayebi penza ko fonctionner ko faire fonctionner qualité na yete et nous on est là pour na komeka ko aider ba maman bana et surtout bana surtout vraiment bana oyo yo baza lobby na biso on est là pour na ko aider bango ozali pe na mama chouchou ozali chargé ya communication et na kati ya ba femme missionnaire. Mama chouchou, bonjour. Oui, bonjour mama Rachel. Mama chouchou, mama chargé ya communication. Mama chouchou, mama Rosie alobi bozawana pona ko aider ba orphelin.
siko nani azana sima na bino bino moko bozotia ba moyena bino to bozana muto azo aider bino. En tout cas, maman Rachel, merci na question na yo. Na koloba boye, muto azana sima na biso te même to ali boso na biso. Dans liboso na biso muto azali ezali nzambe, ko azo pesa biso souffle de vie, azo sala ke to zala. Donc à moi musala langa mukie place na kendaka so nzambe te mutu msusu donc na okiko loba mutazate donc biso nyo so ba maman de toza bo liboso na biso to tchena nu nzambe liboso na sima na biso nde to tchesi koyo mukie oyo biso tozo gagner donc mutoki na biso oto salela onde iza na sima na biso tozo sala na effort personnel balobaka mama aza muboti. Biso ndeto botaka ba papa, biso peka to botaka ba mama. Loko to memara 9 mois to yebi pasi wana. Yangona to tali ke ezana batu pe mususu oyo ba okokate. Nga lelo na okiko vanda na meli bière, me mutu mususu to msu 2000 francs na yo me la bière o luka po alié cela yango bana. Donc au lieu que to kendanga na ba fitilité, yangonde to sangani toyokani tomoni kete olie ke ernyo sokare zalaka ke na koti boutique pona la telamba ya $100 mie vona la telamba ya $20 mais 80 wana na pesa bae oyo ba na posa na yango objectif na biso pena ya wana pe eloko e motiver biso eza ki motema ya bo mama ki motema ya bo mama to résumer ngo na bolingo donc eza bolingo nde etindi biso to sala bongo po mutu aza liboso na biso aza pe bolingo balobaka Dieu est amour donc bolingo wana nde etindi biso to sunga pe bae oyo bazana basi. Merci beaucoup maman chouchou vraiment na sepeli ya trop. Tozali pe na maman disciplinaire adjointe. Ngai na zali titulaire ye aza adjointe na ngai. Maman Poso, Poso samedi. Bonjour maman Poso. Bonjour maman Rachou, Rachel. Maman Poso, nayoki maman chouchou alobi liboso na bino ezali nzambe. Sima na bino ezali ba propre hein? Ba ni ba fond na bino moko est-ce que boko zala na besoin pe ya soutien ko uta quelque part ah toza na besoin soutien te toza na ngo vraiment besoin makasi makasi ma ya ko sakala te donc yango pe nazo profiter kaka na lobake mutu nyonso oya monique tenzamba zo pambola ye ma femme missionnaire du monde biso yeyo ba numéro makambu nyonso tu boko zwa. Oh, mon attendant un franc naie, 100 francs naie. T'es tiré na sunga ba mama wana po bango pe ba sunga ba tuo baza ko sunga bango. Na moi mikie ba veuve ba vieillard ba orphelin to sunga bango parce que ezaka passe. Biso zan e lokote biso moto kokate avec ba aide ya yokuta par ci par là. To sa la union fait la force né nzamba ko pambola. Ya onkana na lupa. Merci beaucoup maman Poso, vraiment wana na moni ni susu mutamute mamba to mite mamalamu. Hein? Mon boss Michel Mbayabo, ba eva soutenir yangoyo, ba femme missionnaire bango ba e bazana posa soutien. Mon pa umbala, hein? Ba eva soutenir yango vient nga kaska songo na Londres. Vient nga yi. Na yebi ki osunga ka deja et ko zala bien osunga lisusu. Et que ça allait bien les sous makasi. Toza les sous na maman trésorière na biso awa maman Lolango. Bonjour maman Lolango. Bonjour maman Rachel. Yo zali maman trésorière awa na kati ya ba femme missionnaire. Ozo gérer poste na yo ndenge nini? Bon nga poste na zo gérer soki ndenge to ye renyo boye. To suba mbongo na biso na longoli ba $2 à caisse na simbi. Nga na bombi. Mais $2 na biso na zo bomba. Ezate to bomba ngo poto ya kokuta na lisusu jour musu to lambela ngo to lia ou bien to melela ngo ba secret non. Ba $2 na biso na e ke sunga biso. Ba collègue na biso ba ninga na biso ba kufa yo to tonner au sana bango théâtre kwa ba dadik di Kambala, lokwa ba lokuli, lokola ba mindondo e bele ba tika bana. Ba $2 na biso na to ko somba na ngo bilamba. Tokota la bana ba ninga na biso ba collègue na biso o ba tika. Donc on somme lamba to pe bango ta jour à rentrer moi ba cahier ba bic ba sac to kaboleli bango ekezamala mu mingi nde ti na ba $2 na biso ya kwana ezate ko pot to kuta na ka boto melate mbongo na biso na ezana musala yo pe mutu nzamba pamboli yo ko kanga mutema te balobi dinga contribuer mingi na ba ofele na bana bitike
nzamba kozanga te kopambo lozana mbongo tindi tosombi bakaye tosombi basak pona kokabola bana collègue na biso oba kufa batika biso. Merci beaucoup maman Julie kaka ndenge maman na biso maman lolangwa uti koloba vraiment gosalisa ba orphelin e kozala malamu mingi kaka ndenge nzambe moko lobiso tozosunga bana oba kufeli baboti vraiment ya kotombola biso lisusu makasi. Vraiment, ils ont un grand mingi, ba femme missionnaire, initiative basan en ouais malam, vraiment abandéko. Oh, bozali banda mboka, bozana bolingo malam ya kosunga les femmes missionnaires. Tozali pe na mama logistique na biso azali awa, mama Mabanzo. Bonjour maman Mabanzo. Bonjour maman Rachel. Maman Mabanzo, yo kozali moko na kati ya ba femme missionnaire, rôle na yo ya maman intendant, maman logistique, au salaire à Ngondengeni. Rôle langa, quand on le bisou na salaire à Ngondengeni, bah bleu aussi une deux ans peut-être le tobi que le tobi au tala orphelin. Na mukie auto sangi sa, auto sangi si déjà mukie, au sangi bah bleu qu'on nous surtout sur tout zombi, gana garde à Ngo. Sauf que bah lobi que les lots auto qui ne place boy. Na kena nous surtout auto auto zomba qui tant auto qui ne place wana. To bandi pe ko pesa bato to kendaki to kabolika ndenge ezali tape na mama mami ya ezali adjoint ya mama logistique na biso mama mami ouvre-moi liloba kandenga adjoint na nga uto loba ndepe to salaga akoza na mwa empêchement mo boye nga na nede pona sale langa. Merci beaucoup maman mami bandeko naza sirbino mo bomoni ba femme missionnaire nyoso vraiment ba femme missionnaire bazana besoin de soutien talaka eza pasi bazo sala ngona ba propre moyen na bango moko oui to ebi ke conjoncture eza na ngopa si moi ba difficulté ezali mais na ebi ke bato mo te marosunga bazali batulokwa ba lilimba yabo batulokwa ba mopa umbala batulokwa ba divalve vumanja bazali o bazana mo te marosunga vraiment bosunga ba femme missionnaire vraiment ko za malamu mingi nzamba ko tia bino loboko. Oui cher internet bino mo bomoni toti ko présenter bino ba femme missionnaire bazana besoin ya soutien ba femme missionnaire bazo sala musala ya malamu ezo sepelisa bato na ba propre moyen na bango moko bazo sala musala oyo ya kosunga ba orphelin ya kosunga ba vieillard bano bazana tina te otomona katina te na nzela me ba femme missionnaire bazo sangisa bana nyoso wana pona kosunga bango na ba propre moyen na bango moko vraiment bandeko ya bolingo malamu o bokozala na motema et touché bino pona kosunga ba femme missionnaire en tout cas bokanga motema te bofongola maboko na bino pona kosunga ba femme missionnaire et kozala malamu mingi na bandi tokomi deja na suka ya mission na biso nazo pesa mbote na ngai kaka na Michel Mbayabo Mombos, na opesa mbote na ngai na mopa umbala, na opesa mbote na ngai na Rika Mondele, motema ya de Chris Mila, na opesa mbote na ngai na mama Jodette Waikwa, na opesa mbote na ngai na mama Masala, mama Mapasa. Merci beaucoup na Congo Gold TV, na Musala Kitoko, Zose la Biso. Merci beaucoup pe na Selim Mbayabo, vraiment... Bo s'abonner, bo ozala desuté na Congo Gold TV, bo ozwa biloko ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba émission ya kitoko, oye ko sepelisa bana, mikolo, ba mpaka, ba tunyoso bo sepela na ba émission na biso na Congo Gold TV. Merci beaucoup na balandi nyoso. Merci beaucoup. Abonnez-vous sur Congo Gold TV et n'oubliez surtout pas de cocher la sonnette quand vous vous abonnez pour recevoir des notifications de chaque mise en ligne des nouvelles vidéos. Michel Mayabu. Ma émission est kitoko culturelle.